Iyo yo ni na demba ho ndala leo ho Iyo yo tambola kamalembe mokili ya nzambe la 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 yo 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 bolingo ya solo na oya lokuta he banaka verite suka kaka e triomphe Hatana kuzu, hatana kintweke, temwe kaka nzambe. Yo, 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 yo. Biyo e biyo, biyo mwana mabeo, yoko singa idia mona. Ezaka kabongo, toka taka mwa parti ango po merta laka bafiti, toko developpe masolongo, kitok, na ebisio, kitok. Yozali premier biro ngaina landi yo deuxième biro mama yozali mwasi lokola nganga pena zali mwasi lokola yo kiompe babala yo na mbongo ngaimpe babala nga na mbongo tika kolo balo batu batu ba mobali to botana yebana mawa respect na pesa kayo ya mokolo Yon pepe sanga reciproke Yo za amo Kristo pesa nanzambe Ole ya kofi nganga na liye pibike Hey yala, hey yala Hey yala mama madoe Hey yala Wow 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 Merwash, oyebi Kalme zala ma, ome zala mwe bele Itoko